Bonjour, voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure auquel vous êtes branché. Moi, c'est Bébé Sucré de Bruxelles, ben, oh, bayebi, bayebi. Ben voilà, toye ko présenter bino une émission Sango na yo epanzani. Willy Gaba na chambre de beauté. Yo moto ba polémique ozobanga omoi kani nazopwata na opanza kobanga te. Voilà, sango na yo epanzani, tozolobela baoyo bazosakana na bafacebook, na batwitter, na bainstagram, BBM. Soki ekomi stade ya pleine DG na bino, bokoma kolakisa biso bafesses, basoutien, bastring, basextape na bino, batata, bana, bafille, France, Belgique, tozocomprendre te. Et au juste tolingi toetuna eza nini sikoyo. Na à travers émission oyo tokotuna, tokozala question ya bato bazotuna biso, biso tokotuna bino, tokoaider mpe bino bozosala babuzz, bokende kosala baaventure na baconfrère na ngai, na baconcert na ngai oyo bozosala babétise na émission, bozolakisa biso n'importe quoi. Eh ben, biso franchement nayebi te soki bato mosusu bazozwa courage ya koloba te, mais biso tokolobela bino, tokoyebisa bino botika. Oyo mpe kolinga kotika te, biso mpe tokolemba te, tokocontinuer kaka koloba encore, koloba yango mpe tolemba te. Taka toya misato, naza nga Bébé Sucré de Bruxelles, na sœur na ngai Nana Gucci, naza na petite sœur na nga kuna Marie Penelope. Donc toza ebele. Donc moko soki alembi, mosusu azocontinuer, soki mosusu alembi, ya misato acontinuer. Alors toza kaka connecté na esika moko na baipad na biso, toza connecté na baordinateur na biso, na batelefone na biso. Donc peu importe oyo tozotambola, toza na internet. Donc veut dire que non, toza na bino. Oyo ekolekana na 12 heures, oyo elekana na 14 heures, 14 heures 1, totie bino, totandi bino. Alors bozala très prudent, très prudente, batata, bamama, bandeko. Donc tokolobela ndeka tolobaki na bino. Suivez cette émission, tozolobela ndeka tolobaki, tozolobela. Donc natiki sœur na ngai Nana Gucci apanzela biso news na ye et après motu na moto akoloba. Voilà, alors nous voulions rendre hommage à King Kester Emeneya. Mais avant tout ça, on voulait revenir un peu sur des événements qui ont été marquants dans sa vie. C'est-à-dire comme le fait qu'il a eu trois femmes et que ces trois femmes-là l'ont coquifié avec des artistes qui plus est, donc ses collègues artistes, donc je peux citer le nom, Papa Wemba, bon, il y en a encore d'autres, Kofi. Surtout que eux-mêmes, si on faisait ça à leurs femmes, qu'on piquait leurs femmes, ils n'auraient pas été du tout contents. Donc voilà. Donc c'est dommage. Donc na cadre kaka ya koprésenter bamecondoléance ya na famille King Kester Emeneya, donc naza na consœur na nga moko Riana Domingo. C'est ma vision, oyebika nde tozalaka te, zo eloko yango kabendela mo matanga. Donc soki bino okoki otanga te, nga mpe namekaki, mais esimbaki nango te. Soki napesi ndeko na nga mpe akokoka na ye te, mais po français yango mpenza, la mort est frappe, donc Frape, encore avec un T à la fin. Au-delà de notre musicien du RD Congo, King of Kester Emeneya, l'homme du Weston, est mort ce matin. Repose en paix, King Kester Emeneya, l'homme de Weston. Bon, nayebi te, hein, vraiment, so nalobi oyo nkanga ndenge na polémique. Donc nayebi te mpenza Nana so otangi likambo, vraiment okoloba nani, opesa mpenza. Natangi déjà, mais elo nalingi napesa yo conseil, madame Riana Domingo. Soki kokoka te, oyebi okoma te, s'il vous plaît, s'il te plaît, tantine ou bien maman, je sais pas, kosala plus jamais makambo osali na Facebook. C'est honteux. Yo moto omibenga journaliste, s'il te plaît. Soki français au moins ke ekende un peu trop haut niveau mpona yo, kita na lingala, mama, toza mpe bacongolais, tokoyoka. Alors moi, je voulais vous parler de l'accident que l'artiste Fally Ipupa avait eu il y a quelques semaines de cela. Donc suite à cela, il a fait une interview où il disait que tout le monde s'était sorti indemne, que lui-même n'avait que des égratignures et que c'était pareil pour les autres occupants des autres voitures. Certes, en fouillant un peu sur la toile, j'ai trouvé sur YouTube qu'effectivement, il y a un monsieur qui s'appelle William Mukishi et qui est hospitalisé en ce moment même. Il est toujours hospitalisé. Depuis le jour de l'accident, il est hospitalisé. Il est dans un état inexplicable. Donc, c'est-à-dire qu'il a le bras cassé, la rate, le foie, tout déchiré. Donc, il est dans un état très, très grave. Ah, donc, son neveu qui habite au Canada, donc a contacté les médias congolais. Donc il a dit qu'il recherche Fally. Il recherche Fally parce que il ne peut pas trouver ça normal du fait que ce soit un artiste, que apparemment c'est lui qui ait causé l'accident. Comment ça se fait que il se soustrait à la loi, voilà, il se soustrait à la loi, vu que c'est un artiste qui l'a, lui, El Marabioche. El Marabia. El Chichi. Donc il se soustrait à la loi, donc comme c'est lui, il a peut-être des moyens, plus de moyens, donc il n'est pas jugé pour l'accident qu'il a causé, ce que je trouve déplorable. C'est dégoûtant. C'est même pas comme si C'est on lui dégoûtant. demande quelque chose de C'est dégoûtant parce que ici en Europe, c'est pas comme ça. Tu as causé un accident, tu payes. Ou on demande peut-être qu'il y a des assurances, il y a l'assurance qui peut prendre en charge, mais je sais pas, il faut se présenter même au chevet de la personne. C'est toi qui as causé l'accident. Certes, tu ne conduisais Parce que peut-être il m'a pas, mis en mais on n'a pas demandé des millions. Le neveu, le petit frère de cette personne qui est au Canada, a dit, il ne demande pas des dédommagements, mais ne fût-ce que se rendre au Mais chevet non, mais, de cette personne. Non, Pourquoi non, pas? non. Mais est-ce qu'il fallait une personne à tort? Mais apparemment, nous, on peut pas savoir. On ne sait pas trop, oui, qui est en tort, ou et cetera. Il y a que eux-mêmes qui pourront savoir ça au Congo. Nous, on sait pas. Les médias nous Mais donnent oui, mais ceux on qu'ils peut ont pas envie savoir, de nous il a pas Les envie. médias nous donnent que ceux qu'ils ont envie de nous Mais donner. lui. Mais pour l'instant, le 11, donc moi, j'ai vu ça sur YouTube, ils ont dit. Mais Mais ce lui, gars-là, il a dit que mais ce gars-là, il travaille pas pour se payer, Ben si, apparemment, il travaille, une usine Onatra ou quelque chose comme ça. Bon, je sais pas. Mais Je sais après, pas s'il a c'est les moyens, mais vous-même, vous savez très bien que l'artiste, Fally, Mais il peut il aussi a des refuser, moyens. Fally aussi peut refuser. Mais refuser Il peut pourquoi? non. Certes, Il peut c'était aussi son dire, chauffeur il peut dire que, ah, là, il a bien dans indemne. C'est pas moi qui l'ai remercié. Mais alors, Ouais, il a ça, fui, chauffeur, il a là, fui, c'est un des Tu vois, il en t'a gros, laissé, là. t'as laissé tout le monde comme ça, t'as laissé tout le monde. Et il a fait une interview, l'interview, il a dit, donc, c'est-à-dire qu'il n'a même pas vérifié. Il n'a même pas vérifié. Mais Ben pour oui, lui, pour lui, parce que s'il avait vérifié, mais il aurait pour su que le jour mais même, pour lui, il y a une personne qui est rentrée à l'hôpital jusqu'à ce jour. Mais la personne est pour lui, hein. accidentée. Mais nalobi, hein, soki otala accident wana bien Fally moto abanda kodévier. C'est ça. Ntango azodévier, azokata circulation ya moto. Ata kutu yango oyo obimi na yo na liboko, olakisi biso liboko, toyebi te na kati ya nzoto nyonso oza na bamabibi ye. Soki mokongo ekangamaki, mais oleki na kaka na émission, El Malabi, H, El Malabi, yo, soki Et puis, ndenge nini. Créole. Mais problème eza te. Mais ntango moninga abanda koconduire na nzela na ye bien, yo dévier ye, otuti ye, orenverse ye, mais ezala quand même na Eza peine na toi, cœur ya voilà. kokende kotala moninga na hôpital. Ezalaka te, papa. Oza El Malabi, na ba million, olongoli ka El, opesi Eh, ye Chichi. 1 euro. Eza elongo elongo te. Ba fanatique na ye, oyo botalaka ye, bosololaka, sololaka na ye mingi. Boyebisa ye ke non, azwa mwa caméra, amifilme, ya kende kotala, korendre moto na visite, po biso topase yango lisusu, tokumisa ye ke non, asalaki yango. Mais na minute oyo, papa, sete ebeteli yo, tobeti yo sete. S'il peut réparer son erreur suite à cet incident, qu'il le répare, ça fera plaisir. Naseki na mpo naza na kanda te. Ah! Nalobi ya, bayebisi biso ya ke non, basali biso globalité ya makambo nyonso. Dende Mombasa, ozwi caméra soki iPad soki nini, omifilme. Kaka nde baexplike biso, omifilme, oza na mwasi, soki likambo ngo na mbeto. Mais nga makambo bongo ntango naofilme, nga mona okota na kati ya caméra, veut dire que nazobeta biyoki kuna. Donc veut dire que nazo assurer. Ofilme kutu ngo lelo mwa malonga te. Donc eza na bêtise na mosali. Ndenge yo mobali okoza na ba ordinateur na yo to na ba iPad na yo, ba photo ya basi ya mitakala, ba photo ya ba sex tape, bolukaka nini? Bolukaka nao nini te bobongaka mobali, bolukaka nao nini? Hein? Mwana wana 18 ans wana soki na ya. Na ya. Hein? Boluka ye na bopesa na conseil. Aza na hôpital, Soki azalaka, soki sentiment na ye azalaka, azala pornographique, soki ne, Ezala soki depuis azala soki l'âge non. de 16 ans. Depuis l'âge de Biloko 16 ans. bongo babetaka nga sentiment na yo, tobeta yango na kuzu, kobetaka te ke olekana na yo, olobi ke je suis congolaise. Yo bi peuple na biso congolais te, soki oyoka je suis congolaise, ateki yo. Alors ça makambo nango hors caméra, kobimisa kutu ekolo na yo te po biso tokolobela na biso yo. Toza ba congolaise, hein. Toza ba ndambu te, moite te, toza ba congolaise. Ndenge na Donc, kosala. tokolobela. Oyo mosusu nga na omona, nga na okomprendre te. Eya soki ndenge, soki bato baluka ba belle, soki ba ndenge nini. Oyo ozwi monoko na yo, oyo ekumisaka, makambo oyo ekosuka te, esuka te. Monoko wana kaka ozwi yango, Esuka opesi na wapi? monoko ya papa moko Esuka mokolo, kuna. obambi bizu. Papa yango mpe aza na Ba. buzoba, aza na buzoba. Aza na buzoba ta. Opesi ye bizu. Yo opesi bizu. Ça se fait pas. Bah non, toi tu donnes Ça se bizu. fait Yo pas. opesi bizu. Et là, na Ça se yo moko, fait pas. il fallait Ça yo se loba, oh te. Yo, le fait qu'on dimi, bah, biso ke suka te. C'est-à-dire que suka, Esukaki wapi, esukaki makambo wapi, yango. esukaki kuna. Bino mibale boyebi. Mais nalobi, Boyebi hein, te. ba réalisateur, soki ba cameraman, soki bato bana na nsima na bango, bato ya management, to bato nini. Makambo Nalobi, ya ata bango na bokata bango na bongo. montage. Mpo na nini ye moko na, aza kutu bango bakata. Mpo na nini yo moko na journaliste oyebi te ke kata C'est ça. parti wana Yango oleka nazoloba te. te. Olingaki buzz, alors tokotanga komona Rihanna. Na age oyo ya yo, mama mokolo bongo ozwi nanu bizu, opesi tata mokolo bongo, opesi ye bizu, ata yo moko Papa Wemba, Papa Wemba, ata yo moko. Nga kutu so aleka na bino, ngapesi bizu na biso, nakobanga bino te mpe bino nakobete mbata pena. Ameki niatie pena mata na niatie pena nde koniata. Ah, yo ozwi yango, pangusa papa, pangusa papa na sentiment nini? Esukaka te. Bino boyebi biso bosoki na kati ya coffre voiture wana, bino mo boyebi yango te. Mais ya important eza ke non, tolemi babêtises na bino. So tozobima boye ya mpo bato bakomaki, bazokoma, mais bozomona te ndenge bozomona te. Bato nyonso bazoki bakotiaka ngo statut, on dirait ekomi lokumu. Bosentir ye mikolo ozanga eza yo na nini? Bafuta combien po biloko bongo? Ntango osala buzz, ntango Rihanna to Obama to asala buzz, olomo ayebi ke na akotisi mo eloko na poche. Yo okotisaki combien? Okomi akotisaki chambre, peut-être akotisaki chambre, yo oyeba akotisaki sukaki ya te, peut-être akotisaki chambre. Na miso libanga Papa Wemba yango efulaki. Efuli ye abi esuka te, esuka kuna. Donc bakoti na chambre, esuki ya mpona biso, sérieusement. Esuka ebebi neti nga mpe bongo mpo pena semaka ata babenganga pena alo peti na nga, lekisi eloko wana mpo okozwa mwa enveloppe na orange wana, enveloppe orange yani enveloppe wana ya brun wana oyo ezalaka monene wana. Pedi kozwa pena enveloppe wana pena kolekisa, kobanga te na nyata yango. Asimbelanga micro, abwaki nga ya na sepe na mabanga na ya kano olese olemboli na mokingo soki pala sukola. Et puis quand ça s'est passé, même Fally wana ye moko azali choqué. Oh, mais comment ezala? Abanga ekuta eleka te. Ezala te. Lolemo na yo. Mais peut-être que moi bato Fally amiyebisi, oh, peut-être bon, dans le montage ils vont couper ou quoi, même pas batie babêtises nyonso. Mais eza nango genre na ye apesaki, autaki na misali bandela, apesaki Mike la Duchesse bisu donc monoko ne ekendaka nango, etutaka. Ekendaka partout. Oza lokwa mbwa, oza lokwa mbwa yo wana Olyncia, oza lokwa mbwa. Je suis désolée, c'est comme ça que tu es. Gucci. Ah oui. Atako Gucci nanga banga bapesa bato ya biso, mais ya important eza ke non, tolembi makambo na bino wana. Omoni ti kindumba, soki kindumba elenge na bavitrine, elenge bagare du Nord, ekokota na caméra, ekomi mabe. Neti bofinga na bino, neti ngai par exemple, bafoto na ngai epanzana ngongo ba 2 ans passé. Nasalaka bafoto ma na sentiment na ngai, natiaki na baordinateur na ngai. Masa na ngai moko azwi na sala kanda, apandi foto na ngai en nudité na en string. Nakondamnaki moto te, namikondamnaki ngai moko. Mpo nani nabombaki yango? Nase condamner na ngai moko. Yango nakondamner bino mpo bino moko nde kofilmaka yango. Alors nase condamner na ngai moko. Oyo bakozwa nga bimisi yango, eza nga kutu bien vrai témoignage. Boyebaki no nazolobela eloko nayebi. Alors soki bokobimisa yango, etali kaka bino, bino moko bato koyeba. Mais biso en tout cas tozopesa kaka bino baconseil: botika, tolingi na biso yango te. So bosala kindumba na bino, moto aza kindumba. So bino bofingi mpe biso bandumba, tosala kindumba na biso na kati nini? Toke soki na bavitrine, soki na bacabaret, soki na banzela, tolokoti bapio na biso, tosala mama biso na ndenge na biso. Mais na oleka bino to na nuisette na excité bino, yango bajonge ebebi kua ya bino ya babi na bino. Ezalaka keno osisi kaka kosolola kaka wana, boke kaka na parking to boke na voiture, c'est que bajonge ebebi, sentiment ngo ebebi. Totika, parce que par après totika, c'est pas bien. Mundele akofinga biso bato mwindu, bato mwindu toujours, bato mwindu toujours, les noirs, les noirs, les noirs. Et puis bino moko bokosilika en disant que non, bafingi biso ceci, cela, il y a toujours des problèmes. Totika, vous avez des photos, bosupprimer, botika, botika. Bolingi boexcite bato, bosaki ndimo na bino, ok, y a pas de souci. Moto apekisi bino te, baleshe bino nkungu, y a pas de souci, boembrasser, y a pas de souci. Ça c'est vous, ça reste entre vous, mais on n'a pas besoin de voir ça. On a des frères, on a des petits frères. Toza na posa komona te, boza na mpe na bana, toza na posa komona yango te, toza na posa komona yango te. Eza violation. À domicile. À domicile. Na misu eza. Mais oui. Misu. Tolembi, tolembi. Tobenga violence à domicile, c'est que Botika. opublier eloko na yo, ekoti na kati ya mur na ngai, ekomi na Facebook na ngai, ekomi na ndako na ngai. Mais wiki nako bando porter bino. Et puis, tant que ça s'arrête pas. Après donc nako porter pena bino plainte. Tant que ça va pas s'arrêter, to continuer. Guccio akomona babêtises ya bongo, ata bino moko borespecte. Ezala te. Ezala te. Soni. Elemi na biso. Tant que bokontinue kosala makambo ya boye, biso mpe tokontinue kaka kolobela yango. Bah oui. Tokontinue, tolemba te, tolobela yango ti jour oyo vraiment bozwi, bolobi ke non, eh, bana oyo mpe badrôle de dame oyo balobaka mpe trop ya makambo na biso, eh, totika mpe ou bien todose. Voilà ndenge. Bomibengi bajournaliste. Ndenge. Travail journaliste, c'est pas comme ça. C'est pas Tokotika comme te. ça. Bato ke na prochaine émission tobenda bino basystème, bacode. Bacode. Bato bazalaka baza marié, oza marié na mobali na yo, mais na kati ya statut na yo okomi c'est compliqué. Compliqué ya nini? Oza marié, eza compliqué nde? Bongisa na ndenge na yo, bososotoyeba eza koyeba okoti toilette, ekoti toilette to bébé ndenge. Sucré kaka nde Olesi alobaki te, ekosuka awa te. Soki bozocontinue, ekosuka awa te, ekosuka wana te, ekocontinue, ekosuka awa te. Donc bokeba, botika, totika. Mais ya important eza ke. Donc tokolobela makambo oyo, discussion soki ya te oyo topesi bino ezaka briefing mwa moke. Vedi na prochaine émission tobeta bino système ya bacode, bacouple baova na ndako moko, mobali avai na coin oyo, mwasi avai na coin kuna, mwasi baolingi pa 10, mobali kuna baolinga basi 10, mais bozaka na ndako moko, boza na bacode te. Po boyeba kopartage na bacode. Donc mwasi aza na code, okomi kotala peut-être soki oza na code, okopesa mobali confiance. Mobali bamelaki mondo te, mwasi bamelaki mobondo te. Mwasi abi, mwasi aza ndoki, mobali mpe aza kambwa. Alors okozala code ya mobali mingimingi, kotalaka mingimingi mpo botiaka ke en couple avec monsieur untel, toyebaka mpo tozocomprendre susi bacompliqué na bino. Tala posa yango te, bolape balinge sale na bino na kati ya ndako. Donc prochaine émission tokoloba, tokocontinue koloba, tokolemba te. Veut dire que soki bosaleli biso émission to boriposte, bosali bopoti biso na zelo, tomema bino kaka na kati ya poto, mpo tozopotanaka kaka, mais tolemba te. Donc affaire oyo eza mosika, ekosuka te. Yo moyo esanti nango omoni ke tomata. À bon entendeur. Salut. Voilà, tout à fait comme ma soeur a dit. Salut. Oyoki, oyoki. Donc voilà. Sango na yo epanzani, biso tobatami te. Donc tozotonga en live, donc tozoloba, totonga ku te mpo tozoloba nde makambo ya vérité. Donc tobatami te. Kende bamosusu bazalaka balâche, avandi liboso ya clavier na ye, e oyebike fio pena soutien eza kotuboka, oyebike te. Biso tozolobela na biso, donc tobatami te, tozoloba. Donc tozoloba, donc veut mingimingi bomonaka biso, botalaka na Congo Bilili ya Franco, na Voice of Congo ya ve na nga moko, yo moko ayebi Jo Malanga apesa mbote.com. Ça veut dire que non, botalaka biso wana. En plus nga nakondanaka bato bakondanaka bato basalaka bapage na bafacebook ya bapolémique wana. Polémique mpe tokotiango na pembeni. Bato basalaka bapage wana oyo baofinga motu to baolobela motu, mais baotya opwani yo moko ozwi foto na otie, yo moko ozwi foto na obimisi, to ozwi foto na osalisa ye bafoto, ovandi sentiment na ovandi na ndako, osali misala foto ya caleçon en string ndeti ngai nasalaki, moto azwi yango, apublie yango. Mais c'est tout à fait normal, ovanda na sentiment na kosala bavideo, bafoto ya mitakala. Pourquoi? So moto azwi yango, atia yango. Tokondana na bato te, tofingaka bato wana te. Mingimingi baofungola biso miso, toyebaka bato nde basalaka buzoba. Alors biso sikoyo, bango baosala yango na page, sikoyo biso tokoaider bino, tobimisa yango sikoyo en public. Biso tobombana te, toya lokwa moni botalaka mingi. Nayebi te so boyebi page moko babenga yango La Bouche Autorisée. Donc ye abombani, mais biso tozobima, tozolobela bino, tokobimisela bino makambo ya kati, makambo kobomana. Tozoloba, tobanga mutu te, tokoloba la mosusu mponga mosusu tozoloba euti nango mpa na biso te. Moto wana abengai biso, apesi biso sujet, tolobi. Donc tozoloba, bao bazobombana wana, tozoloba. Mais mingimingi baoyo bazalaka na bahistoire, baza na babuzz, baza na bapolémique ya kobeta, bozobanga koloba, tobimisa kombo na bino te. Bokomela biso na page na biso, tokozwa yango na message na inbox, mpo identité no emonana te. Tokozwa yango, tokoloba, tokobomba identité na page na biso. Eza Sango na yo epanzani, bokomona yango. So bobeti yango na Facebook, bokomona makambo nyonso. Bokoti kota message, boclique, bopesi biso, bopartage na biso, tokopanza sango na bino monde entier. Donc mingi mpe balingaka babwakabwaka bango neti babisaka na ngai ezali na mwana Vama Benjamin Imani na Maroc, ndeti bavie na ngai Dino Itema na kati ya bacanada kuna. Donc bao balingaka mingimingi mabanga wana bandi badeyo dambayo. Donc mingimingi bosololaka. Quand tolobaka makambo yango, tolobaka yo mama mobimba, comment obina boye, omitika boye, mwana komona oti ta bozoba wango oyo tozoloba. Makambo wango oyo tozoloba, makambo wango oyo botika Facebook. Donc prochaine émission tolobela bino oyo bolingi baétablissement to bato balingi mingi bamabanga oyo balataka bien, bagarçon de luxe, bagarçon propre, bajo na ngai jo modango, bayape mwanza, bagarçon de luxe wana oyo toyebaka na babruxelles, na bafrance, mpo tolingi toyeba bino. Alors bocontacte biso, boluka biso na page na bino, tobwaka bino, tosepelisa bino libanga sexy neti azali na mwana mvama. Mingimingi toza na bino. Donc tosuki wana, Noela Mono kaka tolobaki émission, tokosala yango mpe tosali yango. Tout va être dévoilé avec nous, les drôles de dames, les trois drôles de dames. Tout va être dévoilé. Donc on va décortiquer tout ce que vous mettez, tout ce que vous publiez. C'est devenu public, mais plus à vous. Donc un jour, il faudra pas vous plaindre : « Oh ah oui, oh, ces filles là elles publient nos affaires, elles ont parlé de ça dans leur émission. » On a parlé parce qu'on a le droit, c'est notre droit. Donc voilà, c'est nous. Et comme public, nous, c'est la police. Vous avez juge tokati comme la bino. Voilà, c'est tout, c'est comme ça. Osepela, osepela te, yango wana.